nini mboka ezali kotambola tokoleka na sujet ya liboso oyo ezali mokonzi ya mboka na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aéchangeaki na baofficiel bagénéraux ya armena oyo ya la police kuna nini ebimaki kuna ameki koremonte moral na bango ayebisi bango basala mosala ndenge esengeli oyo bakengedelaka peuple babatela peuple malamu na babie na bango lokola la police oyo etali mosolo na bango oyo babengi salaire oyo ya este arenforce bango moral alobi esengeli na bino botia sécurité na este monguna ambekata kozwa eteni moko ya mabele te P4 mpe bazalaki satisfait a même à l'ordre du jour kaka wana mokonzi ya mboka avant-hier atindi plus de 1000 militaires oyo bauti na formation bakei na este na deux provinces a été de siège bakei korenforcer sécurité ezali mpenza moka koswa donc soki monguna akoti ye moko akozika bakotumba ye bana mboka balobi tokobundela mboka na biso kino suka P4 mpe toleki na deuxième dossier oyo ezali ya seni mwana mboka Nicolas Kazadi na président ya seni Denis Kadima mwa nungunungu ezali moke na bisika wana mibale mbongo na biso gouvernement na biso oyo ezali dirige par Sama Lukonde epesaki déjà mosolo 37 millions de dollars na bureau ya seni mpona investiture na bango bayeba ndeni kobimisa calendrier électoral na makambo misusu ya mike mike mpe mbongo ebimaki déjà 104 millions de dollars na yango Gadi matango aleki na TV alobi ke nano apercevoir mbongo te alors nde badeside boye comme ye azolobaka mbongo nano ekomi te tozali koluka élection esalema na 2022-23 plutôt makambo ya glissement ezala te tomo deja wanungunungu kati na ye azali mutu na yango IGF lundi alobi ya lundi IGF azokota deja na terrain na ye na bureau ya seni mpona kosala contrôle audit ya makasi koyeba kotia ordre kuna pamba te toza na posta ya maponomi eleka na 2023 te esalema ndenge esengeli selon respect à la Constitution. P4. Dieu la patrie. P4. Dieu la patrie. Donc, tous à la rassurer, élection en 2023 est allée. Biso to bunda, to bongi sabando kina biso, to le mate. Nasi amula tozali, nasi amoy tozali, pena malili tozali. Oye zali kulakisa reno. Monsieur Kadima azali na droit kosala erreur te, élection esengeli ezala en 2023. P4. Dieu la patrie. P4. Dieu la patrie. Voilà. Toleki na dossier oyo ya sommet ya Union africaine na Union européenne. Sommet wana esangisaka ba pays ya Afrique na ba pays ya Europe. Premier sommet elekaka na Afrique na le Caire Égypte. Donc esalemaka soki ya liboso eselemi na Afrique ya mibale na Europe. Kaka bongo lelo tokomi na 6e sommet oyo ezali kose esilaki lobi na France. Kuna balobelaki nini? Balobelaki business ya Europe na Afrique esengeli tosungana tozala na partenariat gagnant-gagnant mutu elekela moninga azala te mpe na bakati ya bapoint à l'ordre du jour ezalaki na point moko soulevé oyo biso depuis kala tobanda koboya bakabola mboka na biso nani abimisaki likanisi wana président ya Rwanda Paul Kagame alobi bango na Rwanda bazali mingi mboka na bango ezali muke kasi ezosenga tokabola Congo mpo tozwa bapesa bango ndambu ya este mpo bandeko na ye barwandais basala nini bavanda wana. Alors Sama Lukonde ministre ya média na oyo ya finance baza kuna na Belgique balobi Congo na biso ezali mboka ya koteka te, Congo na biso batiaki yango avandre te. Alors toboyi biloko wana biso depuis kala toboya deja mboka na biso ekabona te ndenge baloba ne jamais trahir Congo tokotrahir mboka te.
ata eteni moko ya mabele te to na lutendele to na maniema ekokende na yango totelemela bato nyonso na constitution na biso elobi mo na article 64 mutu nyonso azali na makanisi ya mabe mpo na mboka esengeli tosala nini totelemela ye Paul Kagame tozotelemela ye ntina suka mboka na biso ekokabona te voire même baaméricain balobi balongola sujet wana ezali na litomba te batika Congo vivre alors na yango na mbongo oyo Europe eti na disposition ya Afrique ezali 150 milliards oyo tokokabona na Afrique mpona tozwa développement na biso courant ezala malamu mwa ezala malamu P4 tala oyo na mokuse tobongisaki mpo tokabola lelo na ntongo ya lelo na kotika mpe espace na bandeko mosusu bapesa mpe ndambu ya bainformation oyo balengeli mpo na mboka P4 IDPS na P4 basociation nyonso elali tokomona na 2023 nyonso kotala nini ekotelema c'est le moment biso bana ya P4 totelema ndenge totelemi kaka boye libela tina 2023 asi toyebi pourmi ndenge atambulaka akoki kokenda moni ukuwa me ye moko akokoka te komema mokuwa wana akozonga abengi baninga na ye baye bakomi ebele mpo bakomema mokuwa wana bakosango na lidusu na bango alors ndenge moko mpe na P4 tosangana ensemble mpo tomema yango jusqu'au 2023 de façon que P4 na 2023 ese retrouvé na dimension nyonso ezala na niveau national na niveau provincial na niveau municipal bandeko kosous-estime te koyoka mpe soni te oyo nga naza mokie oyo nga naza na eloko moko te te kobanga mutu bunda na politike bamemelaka mutu malesi te eroke mutu kotala voisin na yo te ndenge nini yakie te nga na kokende te ndenge nini yapese nga na kopesa te ima pelela toyeba mpe lisusu ke parti politique etambolaka na moyen financier toza na bureau national esengeli na baselili nyonso chaque fin du mois cotisation mensuelle ya 1000 francs donc bacordon nyonso ya baselile bastimule bamembre de façon ke bacontribue je pense na suki wana naza na mingi ya koloba te merci mingi c'est un cordon ya Rwenzori LG alors na telemi awa mpona koyebisa bandeko P4 tobeti maboko eloko liboso na kolekisa bandeko bacordon na bamembre na basuite ya bacordon tolemaka te atako mbula ezali koya ndenge nini po toza molende oyebanisa biso te topona mbula combien de fois tokufa po totelemisa tribune na biso oyo eza tribune du peuple oyo ezali tribune du peuple merci omoni tribune du peuple ezali esika oyo ndenge ndeko mira euti kopasona malamu ezali esika oyo tolobaka tozwaka bainformation tokutanaka oyo topesaka bamwa badiscours na biso donc tokoki jamais koyaka kozala mosala esika oyo ezala mbula ebeti esengeli toyaka oyo awuti na Rwenzori oyo awuti na Kibwala oyo awuti na Kinavwidi oyo awuti na baseli na biso mosu ezali awa esengeli ntango nyonso toyaka pourquoi parce que tribune du peuple oyo tolingi eteleme botamisisa awa na tribune du peuple à la fois tosalaka mpe sensibilisation à la fois eza mpe mobilisation to tobeleli na bandeko nyonso ozala na lokoti na parti te yaka ndeko oza na esika ya malamu awa mpe okozwa bacondition nyonso ndenge okota bana biso eza pete esengaka na wanoka grave te na bandeko nyonso oyo toza dia bamembre esengeli ntango nyonso chaque samedi de 6h30 à 7h15
tomelaka te lelo bato babangi mbula tala biso tozala topoli te tolingi tribune du peuple na biso etelema oyo ezali pièce ya camarade président national maître Landu Mandundu tobetelela maboko na yango esengeli mpenza awa etelema elakisaki réellement aza awa tomondi baprésident mingi baparti tomona bao kaka kuna babisika songolo me biso aboyi kokende mosika asengeli avanda na biso awa P4 na bandeko oyo baza na baninga na bango mosika baza mosika parce que ezali mpe na cadre ya sensibilisation kobenga bandeko mpe baza na province tolingi mpe parlement debout etelema na matati na kindu esika sege na biso azali na kikwiti mpe besika bongo na bango esika P4 ezali ntina bagrand katanga bagrand kata ya reporter voilà un peu mpo nazalaki na omoi d'encouragement tolemba te boyoka soni te lobinobi ntango yokende liboso obanda kotala baolaomeko mopeso voilà merci merci la coordination bien que nazalaki na programme te toyebi ke awa toujours considération ezalaka toujours alors nalingi naloba boye mpona biso bai P4 mpona bamembre sympathisant ndeko ozoleka biso ozotala biso P4 ezali arche de Noé biso tobenga yango arche de Noé ndenge totelemi awa eza deja masuwa eza likolo ya ngomba donc c'est le moment tozokotisa moto nyonso na kati ya P4 parce que mbula ezoya toyeba ngo ke mbula ezoya ya élection ya 2023 luka obombama na kati ya arche de Noé oyo ezali ya P4 mpo ozala sauvé après la pluie mpo balobaka après la pluie c'est le bon temps donc après élection yo nde tokotuna na yo za wapi nga na za wapi luka obombama na kati ya arche de Noé ya P4 mpo ozwa vie mpo ozwa épanouissement donc c'est le moment tozokotisa mutu nyonso bafiche d'adhésion na biso eza libre na mutu nyonso donc yaka okota mpo obatama mbula oya élection ezoya makasi mpo ozala 1000 parte wana ezalaki mwa moke mwana mboka Noel ya kinafrika ezalaki nango mpona koloba bokoyoka sikoyo ndenge babongoli makambo na baliste oyo chef yango asimbaka ngo me ye moko akolimbola yango bien apose yango bien po tocomprendre wana ya kosalana maboko makasi wana ya bino chargé ya mobilisation ya parlement debout oyo lelo ekomi tribune du peuple chargé ya mobilisation problème tozolobela lelo na moment ezali problème ya kaye ya présence ekomi boye soki oye koma kaka kombo na yo kokomela mutu te na na ye te ozwi kombo na ye okomeli ye epuis tokomi kopreleve banombre effectif ya chaque cellule soki boye te kaka nde yango tokosala yango rapport ekende pa autorité morale sali ntango oye sala tout otia présence na kati ya kaye parce que tokomi kozwa effectif ya chaque cellule soki otie kombo te se keso boye te tokokomaka na te wana yango toparle ntango okomi sa kombo na yo na kati ya kaye parce que moment ekomi mystique soki boye mibale misato soki okomi kombo ya moto aye te tokoefase kombo wana elaki chargé ya mobilisation mbongo alors nakanisa boyoki ye moko mokomia oyo asimbaka liste ya présence tokolobe biso tolokoloba te olo likambo ye moko asa nini alobi P4 Dieu la patrie P4 Dieu la patrie Dieu la patrie Dieu la patrie Dieu la patrie
merci beaucoup puisque Mboule eza likolo. Merci beaucoup. Naza vraiment na mingi ya boloba te. Nalingaki na loba kaka ke bandeko to pesi bino merci na ndenge tokomi na niveau oyo tokomi lelo. Je crois mingi bayebi biso bamisusu toza bato oyo toyebaki na kobunda po ke eloko oyo etikala ndenge eza lelo. Je crois pendant Patrick Azawana na bato ebele oyo baassistaki na baréunion na biso tozalaki nango na comité exécutif national bato ebele balingaki te ke eloko oyo ekoma ndenge eza lelo. Mais biso comme bamembre ya comité exécutif tobundaki tolobaki français na français tolobaki na lingala tolobaki ti lelo toye tokomi na tribune du peuple tolingaki totikela mutu moko te aboma eloko oyo puisque y avait des gens bazalaki na mauvais ke mpona koboma yango. Mais nzambe asungi tokomi na esika oyo tokomi. Mais communiqué oyo naye kopesa bino lelo je crois peut-être basi balobaki yango liboso na nga naye kopesa communiqué ke biso tu toyebi mwana P4 nyonso tu ayebi ke secrétaire général na biso aza na biso na kintoza bongo to te bato nyonso tu bakotaka réseaux sociaux bozomona nani azomona te eza ngai te papa André eza bato bapesi ye kombo ya fils idéologique ya maître Nando bato nde bamona bazosala nde chaque fois na sololaka na ye je crois tonton Patrick mpe asololaka na ye okoyoka chouette pardon naza na kati ya boîte pardon naza likolo ya moto pardon naza na réunion c'est-à-dire que lelo oyo na Maniema eke bazongapela bi wapi wapi na Maniema P4 ekoti na façon kosakana eke tobata matema boko pamba te parti na P4 na façon kosakana te gouverneur à Maniema ayambaki ye bomonaki secrétaire civil à Maniema bayambi ye bomonaki FPI ya Maniema bayambi ye tomonaki tomoni na kati ya boîte tomoni na kati ya mboka tomoni ye wapi ake kosala mosala oyo président na biso national azotinda biso tosala yango wana est-ce eza bongo to te eza bongo to te ya kolobaloba ya kose combattre toza na ta wana lisusu yango naye koloba boye na semaine oyo précisément le 23 secrétaire général azouta na Maniema kaosa nini azozonga ndenge tomonaka na baparti mosusu ndenge esalembaka mokonzi na bango auti quelque part azoya tomonaka bango bakendeke ntina aéroport mais biso tokokende na aéroport te P4 viva P4 viva P4 viva biso tokokende na aéroport te tokokende na résidence na ye na champ de tir nde sika tokokende koyambela ye yango wana il faut quand même to remercier ye to pete bi merci mpona mosala oyo esali yango après awa basondo nyonso tu baza awa tokotikala pendant quelque temps tokosolola mwana tu ya P4 ndenge ozolongwa lelo tia na mutu na yo tokopesa bino précision semaine oyo peut-être le mercredi le 23 c'est quel jour mercredi secrétaire général osa nini aozonga tokokondana tokopesa place oyo tokoyokana tokokumbana tokokende ntina résidence na ye koyamba ye kolakisake mosala oyo osali toza d'accord nango na soki wana pour le moment siko tokomi na tour na mama bebe yaka koyabutaka na microphone na ye yeka pasola lamba na ndenge asosa bien po toleka P4 de la patrie, P4 de la patrie, P4 de la patrie, de la patrie, de la patrie. bandeko awa tozakaka na likambo ya adhesion na biso adhesion na biso eza kokoba moto nyonso oyo alingi kozala na P4 aya kosadere adhesion ezali massivement soki osadere nde lisu likolo ya lisu soki ozali na yo boyaka kaka kotala biso toboyi te yaka kotalaka kasi tolingi nde moto nyonso azala na elembo na ye na kati ya parti na biso esika nyonso yo kotambola
kotambola ezali eloko ya kosunga yo ifo kozala na karte na yo oza na mwana na yo ya mokolo ya mwasi to ya mobali oza na leki na yo yaya na yo azosala eloko te bandeko lisu likola lisu soki yo ozali membre effectif problème eza te okoloba oyo bazotika yo bakotia lisu kaka na moto oyo asadere adesa ezali massivement ndenge tozali awa oza na besoin ya kosadere ngai nazali wana yaka mopanzi osadere kotikala te ntango yo ozotikala oyo baponanaka oyo basalaki boye toboyi eloko wana maître landa aza mpo na moto nyonso bikolo nyonso ezali seulement moto oyo aza kobose makasi nde lisu likolo na ye boya kosadere po lisu ezala likolo ya lisu bongo to bongo te eyokani namoni totikeli na miniti moke mpona tokabwana na rozwa parole epuis topanzani je pense kokutana na ntongo awa eza aza te toyokani P4 ezali machine comme eza machine fo biso nyonso tokutanaka awa na ntongo eza boye te bandeko na ngai nakopesa message moke epuis tokopesa parole pa secrétaire exécutif national Gabriel Kotaka pembeni epuis toclôturer tokabwani toyeba ke parlement debout esalemi mpona biso bana ya P4 toyokani parlement debout oyo tobengi na nkombo lelo tribune du peuple esalemi mpona bakonzi nyonso oyo aza na kati ya P4 aro otelemaka na tribune du peuple mpo aloba toyokani tozali na temps ya koraisonne mabe te mpona initiative oyo mwana nyonso ya P4 mokonzi nyonso ya P4 mpona koyokana mpona koyebana esengi na oyo otelema awa biso toyaki awa na 6h mbula ezobeta tobatami awa te toye topoli ti elamba ekauki c'est ça ce qu'on appelle lit bitumba c'est ça eza militantisme tozala uni tozala soudé totika esprit ya koloba pembeni ya kokreye baproblème bitumba na biso ezali il faut mettre landu na bato akoaligné na 2023 babima banani badepute me bitumba eza awa te mpona kokombattre biso mpona koloba ke initiative wana eza mabe botika ngo bozolandanga bien eza na mutu moko te akokanga initiative oyo parlement debout yango esalaki idps azwa pouvoir eza boye te ata toyaka moto azwaka mbongo aza soki tozoya ezali mpoke toza na souci ya bakonzi na biso ya parti lobi bakoka badepute tokoti bareunion ya kafukafu biso bakomite ya parlement debout oyo tobengi tribune du peuple bareunion oyo tokoti ya kafukafu il faut kaka bapiblie kombo oyo tozolobisa bino tokosalisa babashe tosalisi bapolo ya tribune du peuple tosali marche moko malweka tisanga mambe eza boye te tokotambola malweka mobimba mokolo wana ata tinga nano tokokoma mpona initiative oyo parce que bitumba na biso ezali 2023 il faut badepute babima maître landu azwa basiège bakasi na kati ya parlement totika esprit ya koyinana P4 ekomi na baesprit ya kobomana na sens ke initiative ya malamu bato bazolinga te ebiba zwanga bien papa zwanga bien zwanga bien parce que kosala eloko kozalaka mpasi kobomba ezalaka facile
nazoloba boye avec conséquence bakordo boza a boyebi mpasi boni bomonaka mpona kosala selile ya kobanda na bakiti ti koluka bato kotika na message bato baya me kozala bien toyi mutu moko adima na nsima mpo akomatra initiative wana esala nini ekufa il faut kotelemela biloko wana kotelemela yango toyokani tolobi lisusu boye bacoordonnateur chaque vendredi à partir ya 16h30 tozalaka na réunion oyo tobengi ya comité ya tribune du peuple tokutanaka na veni dikala numéro 56 na nsima église semukasa mpa na biso tokutanaka chaque vendredi à part vendredi wana samedi tozalaka awa na ntongo toyokani mwana nyonso ya P4 tant tozala na ntongo awa kozanga polo na yo te kozangaka écharpe na yo te kozanga mpe chapeau na yo te soki oza nango olati donc nakoko loba mingi nabomi mosusu mpo tozala mokonzi awa aza na besoin aloba mo ndambo silo topanzani avant mokonzi akoma awa tokoyame na banzembo na bafie eza boye te oluka makambo bakotela ye oluka makambo bakotela ye oluka makambo bakotela ye oluka makambo bakotela ye panza ometelanga kotela yo opetaka ekotela yo oluka makambo bakotela ye oluka makambo bakotela yo oluka makambo bakotela ye oluka makambo bakotela yo opetaka ekotela yo Parole à l'Obaïa, c'est le secrétaire national en charge de l'intérieur, d'avoir une mise intérieure, la mise intérieure et puis sécurité, il y a que la P4. Si on a que dans Mboka, on doit avoir ministre intérieur, Mboka Mobima. Donc, on va y aller, on va faire le Merci. Merci pour la présence qui est à Moko. Et puis merci pour la persévérance, l'initiative Royo. Il y a Libocho, pour sa cordon, et ma cordon nyoso. Vous allez apaiser. Initiative Royo, vous avez un Azate parce que la réunion du comité exécutif national et l'Obamaki et
pour un changement et un nom. Et puis décision est déjà citable. Donc, vous allez apaiser l'initiative Babomangote, Babakisaka. Donc, vous avez l'initiative Babakisa, mais au moyen de l'Ongolango, et ça, ce problème est allié à mon pied de retraitement à l'interne, vous y en avez avaté, dans le public. Mais vous allez déjà apaiser, l'initiative va continuer. Et d'ailleurs, toujours, dans la Ndengenini, tribune à peuple, et comme à la DGC, et comme à la magasin pour la visibilité, et puis ils appellent dans le district où sous le Chango, le Funa, Tomoamba. Alors, ici, il y a des bandaki, donc il faut que vous m'ayez monté. Vous allez apaiser. Voilà. P4, la patrie, P4, la patrie, la patrie, la patrie, la patrie. Voilà. Les élections il y a 2023, n'est-ce pas? Oui. Et déjà, le bureau SNI est déjà au complet. Et aussi, il y avait un malentendu entre le gouvernement et SNI parce que le gouvernement est une institution, SNI est une institution indépendante. Alors, SNI va réclamer financement, décaissement, il y a un bongo à Liboso pour Babanda Misala, je crois qu'il va mal entendu, ils ont déjà enlevé, ils ont déjà ôté. Namikolezo Yaseni a reçu déjà Mambongo Naye. Et puis, dans quelques mois, tu as déjà un calendrier électoral. Donc, répétez, P4 il faut gagner. Olanda, Bilobalo Yabaningate, Yabandego Moussousou. P4 est parti à peuple, n'est-ce pas? Oui. Ils sont à peuple, Toza et Longo, et ensemble avec le peuple, ils ont gagné l'élection à Lukunga, ils ont gagné à Funa, ils ont gagné à Moamba, ils ont gagné à Mwanda, ils ont gagné à Maniema, ils ont gagné à partout. Mutoyo, Alingala Ndabiso, Nabapa, pour Alingi, Aswani, Satoalo Babiloba Loba, à Kokate parce que soki toswani na malueka na masina to arosanta bisote na kikwiti akoka te na mwanda akoka te na matadi asate na manyema asate. Donc P4 nous aurons des députés pas seulement à Lukunga mais nous aurons des députés dans plusieurs circonscriptions à pays et pour que des députés provinciaux PBL pour Mboka na biso to Matisa yango ensemble avec le président de la République, pour le biso Tondima qui pour soutenir. Ça me paye malamu et ça population à l'élève pour la taxe Oyaram, n'est-ce pas? Oui. Parce que Katara va unité, Oche va unité, va Kati, va député, va Belelaki, pour le président de la République, Ayoki Yango, semaine Oyo a décidé déjà, parce que la taxe RAM. Alors, le ministre Oyo Azali en charge de la poste de télécommunication, alors à partir du 1er mars, taxe RAM est supprimé en cas de unité. Donc, on est à ma volonté pour la coordination. Voilà, information et ma casse yangoana, suppression et taxe RAM, président Ndimi Yango, et puis CNIP, ma malentendu est déjà ôté. Azozwa mbongo ya liboso pour appeler sa veille de route ya l'élection. Dans la distraction te Tobongama, Lupango nyonso toza na P4. Na Lupango nyonso, porte nyonso toza na P4. Ndeko nyonso aleki 18 ans, to enrôlé na P4. Nous allons gagner si nous avons des membres, n'est-ce pas? Oui. Soko yé. La tribune ya peuple samedi, il y a un ndeko na yo. Oya réunion dimanche, il y a un ndeko na yo. Koya kayo moko te. Tokoma ebele, tokoma na baveni nyonso. Na lolenge wana nde to gagner. So to gagner tembesa nini? Esili. Po to kozoma ministre, na gouvernement central, na gouvernement provincial, pe ba membre nyonso. Bino o bozoya awa tongo. L'obi bon regretter. On a toujours quelque part. Attends, il y a des connaissances, on a quelque part. Et pour les hommes à l'homme, les amis, et si quand on est au télémi, ma délai est à défaut, le quoi tu dois pouvoir,
baproblème oyo ewumeli ezalaka tokolongola yango mpo baoyo bamekaki bakoki yango te ezosenga biso moko tozwa pouvoir mpo tolobela mboka na biso tolobela mabele na biso nzela oyo tokosala yango tokozala bamarché hôpital ya monene ya leta tokosenga yango mpe ya awa na lukunga tere bakobongisa yango mpona bagene mpe baprojet eza ebele P4 soki moto afandi na lukunga alingi P4 te aza ndoki ya lukunga okende kuadere parti oyo ewuti na Kasavubu ewuti na Lubumbashi ewuti soki wapi me oyo yo moko ebotami awa na mabele ekobanda d'abord kosokipe na makambo ya mabele mpe ya mboka mobimba yo olingi oyina yango me ngai nayebi ete na mikolo ekoya bakozonga na mikolo ekoya bakoadere voilà nzambe apambola bino na encourage bino mbala ya nsima na koluka nasala réunion naoya na réunion préparatoire na bacordon mpo totala comment faire avancer initiative ya boyi me bozala pese moto akotelemela yango asante nauti na mwanda nasolaki na bandeko baza na mwanda bango mpe bazoluka me baza na matadi bakoma na tribune ya peuple bongo biso tobandi awa mokonzi na biso secrétaire général aza na tourné na maniema déjà tombé maniema esali nini etombe donc yango nalobi soki tokoswana awa na lukunga kote mosusu moye toswana eza te P4 aza mokolo loba P4 aza mokolo babundaka na mokolo te kosala nini nzambe apambola bino P4 merci Gordon Yeah.